Ça, ça, tous en aéroport en Djili. Donc, na kanseta, bakangi ba mobondo. A bakangi ba mobondo. Zo bomona popularité, o bomona oyo. Eza ya pambate, awa bakangi mobondo. Ba mobondo, bakomi vena na Kinshasa. Awa tous en aéroport en Djili, ba mobondo, bakomi na Kinshasa. La police na FARDC. Bakangi penza batu ebele. Ba 5 quelques na makambo etali ya ba Isaac Kabakaba na makambo etali ya ba trafic ya ba nzoto batu bakangi plus de 100 personnes ba libéré pe 5 quelques personnes ndambu muke ba chikali eza musala bien. Côté ba docteur, na ebite so ba zo amene enquête toté. Poti siko, nan bakangi ata sispe mo kote ya docteur. Côté ba cheter, côté ba commissionnaire, côté ba administrateur, batu batali mbongo. Bisika eboka ba dollar wane utaka. Ti sikoyo nanu tomoni ata sispe moko te bakangi bamemi. Nan chango biso vrema musale zo salama deja kitoko. Na yebi misusu bakoloba bozo salango en désordre te. Biso zo sala musala kitoko d'avance o biso zo salaka etali biso wande okokamwa na boulevard du 30 juin batangi kinape donc okokamwa awa tozana ekobanki motuka oyo bato babandaki deja nde kolela na kati bafile bango nde bake roule na parti ya quartier 3 nde babaluki nde bazoya mbangu er bazoya orke nsima nsima na bango keti mosusu eza nde bakonja mboka mpe bazolandango er bapesi bango premier bale dm baye siko nde suka awa bakutani nde na mbutiage erbakutana mbutiage replace bakangi bato bazoganga balembe miso balembeisoeta nde makambo ya boefuatala era zoka nga bato ya boyo azo libere bango suka suka mpe bandekole bakufa ebele maintenant yo olongoli bato deki nasani na destination okomi na bango tikote oyo na intention nini na bito tozalaki na pase tomoni ndenge populatio na bato bazala mutuka bazoganga baleve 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 dekiso toye kointervenir en plus tolongoli mutu oyo balingaki batusuba wana shoper na receveur na ye po bango basere mutuka baye populatio ezingi bango nde te ba papa, ba mama, bandeko. Mbote, barando, na barandonet. Mbote, batoyo, balingaka rando. Na ba oyo, balingaka rando te. Mbote, ba jeune garçon, na ba jeune fille. Mbote, bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Coup de chapeau na bana tchang, bana tchang boza makasi, bana tchang boza makasi. Hey! Bana tchang bakangem se ba criminel. Ba tumbi bango moto bo ba leader ba tika bino. Baba lide bo tumbi bana bandali moto dega bana chongo batika bino kuchapo la bino. Bana changu en tout cas félicitations. Mawashi mawashi. Tsune posto. Mawashi mawashi. Sofele abukaye. Sofele abukaye. Sofele abukaye li kolona mpunda, abukaye li kolona cheval, abukaye. Bon, bandeko, makamboyo,
ezali makamu ya masekite. Eza makamu ya kumema na petete. Makamu etali mbongo ebele epesa kelengi eba bate la ngu kitoko. Muto ya muna kambongo ebele akoma kana ba relasyon otema di elingoloba. Akoma kana ba mo general pembe na ye. Mouba mo capitaine pembe na ye. Ba gouverneur pembe na ye. Ba to nenge na nenge pene pene na ye. Misusu bako koma ba complice na ye. Misusu bako zala ba innocent. Ba zo protege kaka. Na trafic d'influence. Trafic d'influence. Ohana. To wokipango te pwe salama anango deja. Ata to lo biango eko salama kaka. Biso to zo lo belande trafic. Ya biloko anzoto. Wanande eza bazo trafike biso ba dollar biso ba tutokomi mbongo na bango voire même c'est possible soto tikiango bongo ekoko koma papa moko akufi to mwasi moko za fami sela kufi atiki bana ne pandeko na bango pandeko ne ndeko na koko teka mwana mokwa. Oba longole ka biloko kati. Soka linga mwana ngote. He? To soka bota te. Bo, ko bota te ya probleme te. Mutu mswa bota te. Alinga kabana. Kakande. Kolo tatanzamba pesye bana te. Me muto mute ama bekaka. Akoko sala tu. Akoko teka tu. Po ya vivre. Soki pa botaki akoko teka na ye moko. Oui. Ezana batu akoko teka ye moko mwana. Po bandeko biso tuto zotala bare mutu alishen. Orke ba lobi ndenge na yoki nana verifiyete. Pumo na fwa muteleki shen ke bare. Bon, pour moi, je suis ba kata ka ngwe botaka ba ko kata pe ba bambi mutu na yebi ba biloko mususu wana mitema ba lobeza shera ko sakanate. Donc o ezali kabo moko ya kulite na ngo makasi bandeko. Kolite penza makasi. Yango biso na changu. Bolo bateke a. Bozo sala an desordre te. Desordre te. Biso sala makama desordre te. To sala kango bien. Bota la kaka. Na yebi. Eko jene ba misosu no. Bota li ba jene ba bimi. Ba kale na boulevard. Bazo fouye ba voiture oeza parfumé. Naebi, ça vous dérange. Eza bongo. Sozo kenda aéroport ko zo avion. To woutin tsele to kinga kati. Ongole ka banzele bele wana. To maluku. N'importe où ko kende. Chanze voiture ko za na parfumé te. Tambula tana bagarde na ome, vitre zala. Claire, hein? Tuzan état dirigeance. Zana mwa compréhension. Pona mwona kindeko mususu. Bazo sengi kaka kitsa ba vitre. Yazoloba. Ape sa bangombo, bangwa lobite. Tolingi mbongo te, tolobi kake. Kitsa la pso ba vitre asima. Totala. Bazako tu janti, ba lobi nan te fungo la kovre. Ah oui. Po voiture wane agi na kovre, nan wana sima. Donc, bako fuye na kovre. Me ba tike li nan kovre pour le moment. Bon, nan dimite ba tika ki.
pour ce bâti qui en a payé rare grave. Alors, Bandeko, ma cambo bozango série. Boye ba, ma cambo mingé zalagabo. Nenge ingindi boy. Ba cheter, oye mindele, yabendien, yabetranger. Ataba oba tinda kate wa pesa kambongo, me oba na kata Kinshasa. Bakei. Do, ndenge nyindi kakabwe bakei. Bakimite, bakei. Kokende bango bazo kende, ba misusu ba ye. Pweza laga rezo. Do, bashanzaka ba elema. Do, bato bakuta naga. Naba Isaac, kaba, bakuta nangana ba David, Lomato, bakuta nangana ba Big, Boy, batuana nyoso, bapesa ba mbongo, te bango bazwaka, oui, bakokozwa pe na ba simple indien boy, pona mona ki David na video na bendie. Mais bon, ma cause à ma camarade ne tout a coopéré à peine à Batobo. Mais de toutes les façons, Batobo a commencé à peine peine à Isaac Kabakaba, ma pèse à Gambongo. Il y a ma congolais comme Batigalien. Mais où y a étranger, bon dit Melangaï, naïebi bilokoanate, de Basalagango, mais naïebi, ma réseau n'est que fonctionnaire. Ma réseau criminel n'a pas bien fonctionné. Attends, on a za criminalité. N'a pas bien, mais on a un changement. Dengue za gabiso na poto. Totianeti makambwele ki na France. Tomona ki bano musoso na babimaki ya mindele ba défendre mboka no. Bomona ki groupe bazalaki malaki muke. Mais si quoi sont baligne ba vimba ba sala kanini directement bazala ba réseau oya Pologne mutegoya ya Hongrie koya bomoni ba komi belé si ko bango ba lati masque ba tumusu ba lati masque te mais ba uti libanda po bo comprendre sope ba ni ba beta neti ba kale lika moko mutu mwindo moko ba beta yi. Ndenge bomoni na Tunisie. Groupe ba Tunisie mo boy. So ba salini na bana basi abatu mwindo. Donc ekokoza la préparer mais ba Tunisie wana ba uti province mususu. To baza ba Tunisie te ba Ligérien mais ba yala réseau. Ya anti batu mwindo. Donc ba bengana Ndenge ba oye salamaka. Donc, tangu moko deja, makamu nenge keboye. Donc, tangu la police, ezo wume la pona okene kanga bango. Ezo wume la pona kuluka bango. Donc, bozo zanga bango pe. Nazolo banabino verite. Bozo zanga bango, po big boy, alobaki, ayebi mabebela nga loba. Pe par kazo tuna ye, na jantia. Bon, par kefa tune peka denga lingi. Bazo tune na janti, lobela biso, batu moso swana. Ya lingi ko lobate, alingi li boso, basa la kor. Ezape logique, mais si kona méthode ya Congo ya Zaire na yebike mutoyo bakangi ayebi likamo se tuye moka lobia yebi azo senga kor en tout cas le sel akor ba pesa ye bako torture na kanisa
potango babeta bat ba torche ezala ka paloba eh me big bot alobi banda bakanga ke babetete basale lokote izaki kabaka ba babeta ki meta bagina okangai putang bagye kangai babeta ki tang bakomagina babeta ki sus pona teti topo alo babisika mbongo zali nandimite po aloba bato bapesaka yango nayebi te nazalaki te ekokozala pe babetaki ye po aloba bato basombaka biloko mais bon peu importe te eza mpenza n'importance oui makambo na oloba bandeko ba vrais acheteurs bokozwa bakombo na bango me bokomona bango te oyo eza proces te ke ndenge ezalaki ya Vital Kamerhe bokozwa papa wana ya libane te oyo eza mosusu oyo ezali bato baza conscient tokoboma te me tokokontinue koboma bato baza conscient ke bato oyo bazoleka baza mbongo na biso bato oyo bazotambola toza mpenza na marche ya coet toza mpenza na marche ya gambela toza mpenza na marche ya bitabe bango bazomona mpenza baza na marche to bakokontinue bango mpe bakoli batikeli generation mosusu eza likambo moko te kya ekoleka nango te ekoleka te yango wana la polisi moto akosilisa ango soko asilisi te biso moto akosilisa awa nalobi biso mpe moto akosilisa en tout cas bana ya ntiango botalaka bino mpe bavoitire kaka ya bato oyo bazwa leve te botalaka mpe oyo ezokenda aéroport bolinga boyeba baglaciere wana bana ntiango nyonso oyo bazali awa bolandanga bien na esplike bino bavoyage mosusu ndenge esalama d'après bino bozomona boye ntango bazwaka yango oyo eyaka poto mpo ekendeke congele te boye so nini ezaka na malili me bayebi ndenge baprotegeaka yango elanda kata baglaciere moko ya malili professionnel ya makasi mpenza donc bakokobomba ango te me baglaciere wana balekaka nango te na contrôle ndenge bino bozokanisa bongo te d'avance bango mpe te mbamemaka ango boyoki nga bien boli botuna nga banaye bamemaka ango mais bien sûr bato basalaka na bagence ya bavion na avion oyo ya kozwa bango na bato ya immigration na bino bamemaka ango mpe na cop te ata bakokabela mbongo mbongo mpo bandeko na esplike bino bien bomonaka bato basombaka babiye soki balobi vip ya bato ya mbongo bino tu boyebi oyo bomonaka lekra mopao lekingi fali pupa feregola wazekwa mokwa bongo bavandi na premier classe barebo chulo premier classe yango wana oyo bino boyebi
VIP. Bozana raison. Mais wane zalaki na kala. Lelo wana est comme premier classe moko normal. Donc, autre m'a dit, première classe, yati na mogote, na bamvando. Hein? Donc, yati na mogote. Première classe, ba mvando zali, alloué jet privé, oya solo ya bien nan, pour zawa modèle pebele. Deuxième nango, première classe VIP, ezaboy. Alak sera passé porté, alak sera billeté, balak sera kaye. Donc, première classe, on est bandaga. Bazoué na voiture, notel oaza. Na sécurité biloko nae, bakè na biloko nae, asala ka checking ite. Bagousale le checking. Biloko wangu koteleka, vraiment, bafouya ka penzate. Ba salango est spécial à Osaganate. Eza loi internationale. Pour nous protéger ma vie pas bon. Si ko baksa likolo, aza VIP, aso diplomate. Donc, ba fouyagate. Si ko baksa lisusu, na ba konzi na bino, ba o gradé, ya Congo, ba momo pe bake na aéroport. En tout cas, même yo salaga na aéroport, obanduleka na difficulté. Mais biloko wana, ebanduleka na facilité moko, ne tira mou pepe. Alors, bokokotu nanga, na poto eko marandengene. Mais bien sûr, na poto eko mi, comme Bourgane, eye pona go sauve Banamboka. Trafikite, ezabadon. Tu eye model bangomo bayebi. Kuna na kofondete na yebi. Bangomo bayebi. Meloko na yebi. Na chaki mboka na poto. Bawele laka intere na bango. Intere na bango egal premièrement population na bango. Batu. Ba etre ime oya bango. Na kanisa soba kangi, occidentaux moko, en otage quelque part, soba sengi 2 millions, ba lobaka toko futate, me ba futaka. Pobo mona, muta kutaka chen. Alors, pona intérêt à bamboka la bango, ekotaka, ele kaka nangope na ba immigration te, ebi marape kaka na ba VIP, po awa na potope, vipa modela bongo, osalaga reservation te, bako memela yo, me bako ntola. Sikoyo, sori tolobi, nandenge ya ilegal. Nandenga ilegal, bomi tungi sanabino te. Bomi tungi sa vrema te. Mutakogoya na jet privé, akitipe, awa na poto wi. Eza na France, partout. Eza na États-Unis, à Kiti. Jet privé et Kiti. Na zambate. Ego kita na ba aérodrome. Po ana poto, ba tebele ba ebaga. Te, so lobine aérodrome, a lobi le Bourget na France, par exemple. Mais toza na ba aéroport ebele, yamike. Bisika batu baye kolaka kopusa avion. Bisika ba avion mike. Mususu ya esalaka bakitaka. Mena ba aerodrome wana mike. Bachape biro moko wana ya immigration. Me biro ngo esalaka ya pamba. Mbale bele basalaka na bangote. Soki ezali mutu moko muta ozala. Mutanga kokola nebe pongi ya vie kiti ayebi na ete. Pour avion et qui t'a rangoté. Car avion et gros qui t'a wana, au cas que ça la gana,
ya mike wana o bat ba yekolaga o bat pasalaga tourisme we ba reporango ya mike mike o bomona ga basaper akel hélicoptère basala clip akeibu mamemanga na avion pona mariage na ngai babilo kwa bomona basaper basala gango ba congolais ba zairo basala gango na ba mariage siko ba aéroport abongo ezebele na ba aéroport wana ba avion ekitaga po bisika mosusu soko soko la kura kupusa avion par mois ba futa 4000 euros koye ko la kupusa avion siko avion wana soye kokita Moutou aza an aéroport, soba pieye 4000 euros, avion ou kit. Me bango, bazan a tina gopia 4000 euros te. Bango gopé so 40000. Po même soko zago sambela, ato zalagi sango, o longo la voile. Bandeko, ekitaga. Ekitaga e belé, na mokola lelope go kita. N'États-Unis peso kita. C'est tout n'États-Unis. Ezo kite belé na ya pimbo. Ezape na bazamba, oui. Wana ba cargo pe kita. Mais, mingi boyoka na zamba, tona kote moko inconnu, ba lo baga na bino kake, hein? Po bandeko foko yeba. Ba emission obotalaka. Par exemple, Naïb Sabino, Bino Bomessana Gotalaba, enquête impossible. Bon côté, si Kotango Balaksara, Bamakamunenge Laksawa et Lekaga. Par exemple, Balakishi Binoke, Batouana Bakenenge na bureau à FBI, Balaksibino bureau en peine à Libanda. Mais en réalité, Eza Engote, Eza Ndako Mokoboye, Babenyango bureau bon. Donc, Tango Balaksara Bino, ba image. Balaksagelo wa mususu. Bago laksabino ni tupabeta ba histoire ya batoyo ba kambriola ba yiba mbongo ya uta na Banque de France. Bago laksabino ngo sima balaksabino ndenge zalaki bomoni furgo ebimi na banki zo kende po bagi neganga. Bien sûr, ba bandé la gango pour vous comprendre. Mais tant ba bandé la gango, tant ba l'accès à penser bimi na banque, ya France, bino bo kanisaga, ba bandé li. Mais ba kenegi na banque ya France, ya solo. Or que rien. Sogi tembe, bo tala ba video. Bo gomona, eza engote, bino ba tu bovandaga na France. Bino ba tu bovandaga na Afrique, Intel Naïb Sabino, ce bokoti na Google, bo beti Banque de France, bo komona. Po Banque de France, tout d'abord, ezalaga, na katia Paris. Mais kote bango bako sala, bo komona, eza katia Paris te. Po Banque ya France, etala nana, banque yo mousso kies de pan, do eza wana peme na Châtelet. Eza peme ni a mairie de Paris. Eza peme ni a veni, Etienne Marseille. Mais, Bogomona, Obama Bako Laksabino, on dirait ça, na Kinshasa, na Gombe, bien sûr. Alors, Bandeko, Yango, vous comprendrez ma kamoussoute, mais ba vion, bel et bien, yaba trafika, ekoko kitandenge lingi. Yango bomona ka banda babanda kokanga bapimbo tile lo pimbo ezana okaka no ebele peka crise ya pimbo esala mana ngote na Europe ezali soke luka ezakaka moto moko ta zangi dozi nae na États-Unis moto moko zangi dozi nae azate au contraire dozi mataka po ekotaka nango bandeko
wane zalika kapo bo comprendre. Bo ki para makambo bato ba lobaka te, rien du tout. Wane ali bato ba lobaka, ba yebi te, to ba o ba yebi, ba lingi ba kosa bino, ke ezali te, bo monde ezali. Ezali ti muta koko loba na yo, makambo ba shek, ebeba, ezala rasus te munde la zomayele. Mais en réalité, ezali. Et chanza modèle, mais ezali. Peu aussi la terre aux alaga. Pour bateau, basse la sécurité banque, ba créer ma machine, wana. Bango peka rabazana groupe, ya bateau, ba créer anti-machine, wana. Donc, mokilio est tamboulaga, bongo. Autrement dit, mokilio yo, Satan penza dominak. Et puis, Batoma Bango, balaka gentil, balaka très gentil. Bon, Bango sympa, que les gars de Batoma Lamo. Alors, Bandeko, belle et bien, ce qui vous l'a laissé miso, beaucoup si la teme, Bobando Bunga, moko moko, Bobando Bote la Bango Batu, ndenge ce soit botarabana abotaramaki bazolele ba maki boko silate po bo botarapenze bele kaka nde boko baksa ba trafika bako loba kuna penza okozwa penza biloko bien première qualité bio okozwa ngona facilité. Bato bazali sensier, basa l'enquête. Bisonye mouto sa la enquête, pa na bango. To sa la enquête, mikolo komi na basi boni. To bak silombongo. Osombe laka a mwasi lupango te. Mena bo frère. O ki pepe mama na ye. Ki pepe koko na bango na mboka. Kobo sa na pete. Soko linga mabanga ba musicien. Ba docteur. Komi tungi sana ote. Biso zozala ba meilleur docteur na biso. Yope loko loza docteur. Tozano besoin. Sare rozora ye mouke kuna no. Soki patient pye mbongo te. Mouta kofuta yope. Azate, biso, ton futo mbongo a moite, ya nete, ton bando futo ya 30 à 30 ans. Na journée mo. En tout cas, a ondima, atazaki docteur, a koma aide soignante. Bandeko, bandeko problème yali, ya makas, ya mokete. Tozongo na masekite. Soki kipe leke na mivuzu la. Naza na mabe. Naza impoli. Naza ndoki. Naza songi songi. Naza iletri. Na bota bana bakizengi. Soki kipe leke na mivuzu la. Naza na mabe. Naza impoli. Naza ndoki. Naza songi songi. Naza iletri. Na bota bana bakizengi. Soki kipe leke na mivuzu la. Naza na mabe. Naza impoli. Naza ndoki. Naza songi songi. Naza iletri. Na bota bana bakizengi. Soki kipe leke na mivuzu la. Naza na mabe. Naza impoli. Naza ndoki. Naza songi songi. Naza iletri. Na bota bana bakizengi. Soki kipe leke na mivuzu la. Naza na mabe. Naza impoli. Naza ndoki. Naza songi songi. Naza iletri. Na bota bana bakizengi. Soki kipe leke na mivuzu la. Naza na mabe. Naza impoli. Naza ndoki. Naza songi songi. Naza iletri. Na bota bana bakizengi. Soki kipe leke na mivuzu la. Naza na mabe. Naza impoli. Na
équipe les gars ont vous Naza la mabe, Naza impoli, Naza ndoki, Naza songi songi, Naza illettré, Nabota bana bakizengi, son équipe les gars ont vous Naza la mabe, Naza impoli, Naza ndoki, Naza songi songi, Naza illettré, Nabota bana bakizengi, son équipe les gars ont vous Naza la mabe, Naza impoli, Naza ndoki, Naza songi songi, Naza illettré. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakumba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Kumba. Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Kumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ma fan nyonso ya Elengi ya Kumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça en vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Chipekiama. Bonjour, la famille de la Kumba, Congolais TV, vraiment. Nous avons la chaîne de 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 la chaîne bu ya boss na biso JPK ama nzambe na ngai ba boss bazali ya ba boss bazali JPK ama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JPK ama wana na koza ngisa ote donc na koko le kati sana na pesa mo boss JPK ama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakumba.tv. Bonjour, bonsoir balandi nyonso ya Elengi ya Kumba Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vous êtes dans Elengi ya Kumba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ma fan nyonso ya Elengi ya Kumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça en vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Chipekiama. Bonjour, je suis Elengi ya Kumba, Congolais TV, vraiment. Je suis dans la chaîne de la Topo, qui a posté la vidéo JPK à Mata, à Ebos, et Ebos, et Ania, à Mayandanger. Donc, on va accepter dans le monde la Zaki. Ya boss na biso JPK ama nzambe na ngai ba boss bazali ya ba boss bazali JPK ama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JPK ama wana na koza ngisa ote donc na koko le kati sana na pesa mo boss JPK ama boss de boss. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi ya Kumba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ma fan nyonso ya Elengi ya Kumba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a appelé ça en vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Chipekiama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Chipekiama. Bonjour, je suis Elengi ya Kumba, Congolais TV, vraiment. Nous avons la chaîne de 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 la chaîne. Bu ya boss na biso JPK ama nzambe na ngai ba boss bazali ya ba boss bazali JPK ama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JPK ama wana na koza ngisa ote donc na koko le kati sana na pesa mo boss JPK ama boss de boss.